nazangine makoki ko sana mbongo mais elle nanga eko pilote ya gouvernement na lingi l'état na biso pour toute autorité tabi vient de Dieu mais na linga ko kuta e bango te na kuta na bango te pona zomona comme si ba trahir bango moko comment zamba ezanga kotanga bazana ordre koleka mukilo batu bapesi bango maele ajo nzamba katelanga na konuna solo na konuna te ezala ko la 5 litres ngeme ma camion mwanda e kosila na nzela très bien na vie foye ba ke yo na yo bozami balé bo défendre moko pa na yo pour ba ke yo zaka kolo yo te yo na yo basimbisa yo ozana yo mais faut battre la yo moi si ko manquer otendenge ni banda ochaye zemi même nguba pamba kwa ali ezemi sai sera mama te ka fufu nga so melongu nguba ndakolo zemi moi si pas li nguba fo mama bija fule za ba fufu la na fête ba ko boka na tongo na ba misine la wande fule baba ya papa au moins na ba te fule tona biloko ba boka ka malonga li boma sekara l'air nyo sala li makoli ko ali ko abalu kama bia tamboli moto azengi bija ngo kende wapi au moins na balu ko tabe fule yo na fait na point au moins na fona zo tala fule ndrebo mengo che na bank fula babole za soki ayebo na yakuta eloko te pamplexe na pamplexe wadi boma za tala za fulu te za ki mobola ya babola yana mutali boma musoso mona za liboma mais pauvreté ya liboma ya lelo ya sika tata mama ndiku yuba tulukwa pesa kusabone yangoyo Regardons TV chaîne kotala yango ba film ba théâtre ba émission ya danger ana Regardons TV awa mama solo exact quoi et mon excellence Roli Mandiango moto souci ya batu bo s'abonner ah on déplace makambo ezali bo s'abonner wana massivement. Sali na bala nyoso ya Regardons TV na émission na bino misala ba 6. Pourquoi pas na présentateur na bino bela pour tout TV de la presse na linga rabino trop ba fidèle ya télévision na bino la ki air boss la déjà que dans lelo Regardons Kotsanine. Sans plus tarder les salutations à mon boss Roli Mandiango, l'excellence Roli Mandiango, papa social, l'homme qui a dit non à la pauvreté. Mbala pembe papa na biso wana sa yo to kufi le big boss Maurice Kalakala mwana mutete la muta kotsa ba chinois bazo kota langue bakota kuwa lingala pona ko négocier ka diamant le boss Maurice Kalakala mwana mutete la yeta olino lumumbe kota nani na échanger yeko na mbongo kota le boss Maurice Kalakala ba boss amona na monate masola diamant il y a diamant pénon on a diamant batika le boss Maurice Kalakala le patron Ibrahim Nzapa moi na mungala l'honneur de Bangala Ibrahim Nzapa mbote no grand diamant tifer masola diamant batika le boss Maurice Kalakala na le boss Ibrahim Nzapa botiki la bango masola diamant Rachel Lusaki la naturelle femme à quelqu'un la naturelle Rachel Lusaki femme forte mbote no kotozali et pourquoi pas Dadi Lotange somi ya bamongo ekabaka maboko pete depuis Paris Dadi Lotange somi ya bamongo ekabaka maboko pete bambote nao yawe mabanza Istanbul na tongo de colis des commis yawe mabanza Istanbul garçon noir yawe mabanza merci Jimis Bola ma maman Jimis Bola dino masampo na resukisa ko ya biso invité la biso Patrick Suarez bon séjour à vous belge conscient bon séjour à vous na Kinshasa. Sans plus tarder, Dino Massampo, Bendela Pena, invité du jour dans Ozabon, Pasteur John Toli à Pete. Nous bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. Très bien, on a Dieu bon par la grâce. Bien, Pasteur. Dans les ligas de aussi en français, Pasteur, qui m'a dit ça, autorisé. Nazaka penda mutu pays moko te mena congolais naza air moko mais na ko sentir que ba jour comme si libande comme ko confiance ngana ki akende je te dis oyebi RDC za pays moko eza pays o nzamba linyango mingi batu bazo kutana na RDC na ba niveau moko soko tali mon frère passe ba ninga fesa la comme mawa nazo tambola partout nazo mona difficulté na conjoncture tout ça mon frère nebina ko lobati naza pe na capacité ko que la batu nyoso mawate po ko mukini mutasala bango azo mo au monde problème nangeza ke
bao bazaka na responsabilité ya kotala makambo etali kovivre ya bato bameka korésoudre problème ezotia nano kaka ana aloba eza makambo misala te nini ezokoempêche congolais azala lese na mboka na ye moko propre bapays mosusu soko etali bana eloko malonga te mais kote kozala na kimia baza nango bamboka nyonso etikali na pays nayebi te nzala eza mais koshitukela biloko lokola congolais ndenge akoma koshitukela biloko etikala kozala su te donc nazobana makambo ndimanga omoni ntango tobetaka lisolo ya nzala mingi balobaka azoloba kutu nini non talaka majorité ya bato bana mikie bazokola na bisengo bagwo baposa na bango ti yango bibembe ezokutaka bango na baage ya moke malnutrition dès le début ya bas âge parce que bandela na côté alolobi bana mikie landaka makambo naoloba po comprendre bien naoloba wa avec amer na motema moko ya mpasi nga na kotikala te soki nga nazozwa lipa yo ozozwa lipa wana lela non nalingaka na vie bino nyonso bozala na esengo mais catégorie kozwela nde différent mais bino nyonso bozala na esengo merci mpo nazalaka cour pourquoi congolais pays nyonso etikali ya afrique ata akei pays ezanga ntina oyo eyebana te bimika alobilobi maltraité te komaltraité te il faut atikala kuna boya kozonga mais eza europe te achange nationalité okokuta congolais na djibouti atikala pays lokola comore lesotho bapays moko soko otali lokola basomalie esika guerre eza chaque jour so omoni congolais kuna azonga akoboya ebele baka na ngambo ya voisin awa akenda koteka eloko mo batalika modele akolela kuna mpa kati aboya kende mpe kotala ye abonga te me akimeli nini nzala ndeko nanga landanga mpenza ala lettre pardon oyebi pays lokola ngola abundi guerre na savimbi autant d'années mais azofournir RDC miliki namona balatogeno namona bamili moko ba20 ezoyaka na RDC mais pesa na guerre na banguba kutu toke malembe comment pesa na kimia lokola Congo kolia na miliki koma kakati lelo je te dis ya na génération mosusu depuis ba 2010 ti lelo so na bidis ka na pousse ta toti ba 2001 po ndako po mona ta linzanza miliki ya nido to ekoti basala timba batokaka na lutu bachaka ezate na ro banon dimanga pardon exemple à suivre nga moko témoin voilà na beta ta 8 à 10 ans na lobika na kitsango pe bima lokwa na moi logique na ko tsa ba 20 ans po mona ta miliki ya libanga ngongi e mona ndeko tuna nga moko ezalaka libanga ngongi ezalaka nga moko ndeko mituna tina miliki ezani nini pona tali qualification ngo na kati ya kolia ezosaka role moko ya pembe ya pamba na place ya miliki vamina ta nguba na nga 200 na kwa kilo pona bisa yo moni retard ya makanisi ya makambo etali kolia na bano abuniukanga tika tanga na komo mukolo na komo na responsabilité koliko ta 100 francs ebongo bao baza na génération ya mikieti baza ndeko nanga boudin ekoma lix moto akotinda boudin bakateli ya 1000 fois 500 so balingi akende azokama yako bakisa okataki mabe bakisa je te dis eloko kola boudin mpo osilisango mobimba c'est quoi na pays oyo ndeko toloba makambo oyo tala tokoteya na biso bato na façon nyonso tokosola tout yeba yango conjoncture ya ngambo ebele baa na pasi bazosibir comme si bakoteli fela avant l'air ekoka nayebi te so comprendre nga nayebi biso original yango moni défaut na nga nasepelaka na esengo mpenza te mpo nayebi ke majorité pasi eza ebele yango nalingaka kokende bo pasi bakobengisa bato kuna nakendaka te oyo ayebi nga ayebi nalingaka kokende kose salir te na place oyo bakoconvaincre nga mais baninga baebele na difficulté à moins que ça mutu na propre ndenge tantôt nde botangaka kingandi boyo wana privé mais na makambo etali l'état jete na bano makambo ndimi nanga pardon mon frère nalingi l'état na biso pour toute autorité tabi vient de Dieu mais nalingaka kokuta ye bango te nakuta na bango te mpo nazomona comme si baotrahir bango moko comment zamba ezanga kotanga bazala na ordre koleka mokili oyo bato bapesi bango mayele obiki ezamba na ordre koleka mokili tenayebi te ngambo nazobisa yo nabetama conjoncture kaka omoni zamba so na bi zamba mosika obayo nakende talaka na quartier ofandi oyebi miseleke te
so otali bango na mire otali er moko bandeke otali basoso est-ce que bike biloko kobwakila basoso ndeke pe ya participer sa soso bengana ye oyebi mire kotinda soso ba kobengana ndeke eza nango biloko soki akowelela bakowelelana mais amonaka eza biloko atiki balia talaka amona tabazoli awa pakasa awa meme awa nzoku awa même soki kolia ezangi tio na bikoleta nso mpona kolia kende tala na mai ate baletikali moke batour na tour bazelanaka tour banzoko basokoli ti basilisi babimi tour bangulu bakoti ntango bakota mamakaku batelemi soki eumeli moka koklimase bango ntango bakokende tour bango mpe basala nini baye chaque tour ezopesa na ordre na zamba ndimelanga soki mpo na mai eleki mposa eleki bayaka pena makako awa mboloko awa nani awa mai ekomaka lere moko mpe lion abosani kolia mboloko likola mposa mai aye mpe mboloko awa ye mpe awa ameli mai nete soso compagne organisation ya banyama mpe bake likambo etali nzambe ndenge atili biso natira mai na kolia tobomana te pakasa ale esika moko na meme ale esika moko na ngulu na nzoku giraffe na nani sa babunda babuskila ne comment bazo bake biloko eza ya nzambe totanga te moto ezala boboto kolia biso nyonso me mokili ezokopesa solution te ngano carte électorale moko congolais bandomenga mpo na likambo tel nazosala mpo na bato me nakangi kati bango bakemba nga na sepe me nazwa lokumu ndeko nanga soki ozokamaka na lobo omoni bateyi mingi naloba yokanga bien omoni la plupart ya bateyi bokosamba makasi koleka bacivile yokanga bien obike soda kotaka kasho makasi koleka civile pa yebi lwa mingi manatia mutu maboko oyo nayebi ke eza na responsabilité bato 100 bato wana baokemba na nzala baosubir sokote kasi ana makoki akopesa solution me atangi akokonfeke nga na ndimi na tie maboko mpena bake nzambe sala me baninga bazokemba nakosalaka yango te so yokinga bien nakosala rano esalamaka na bible kala geazi bapaster ebele mpe bageazi babima balepre na mani zala lokola prophète wana oyo mosala nzambe akala babengi abikisi général na mani bayele bamomengo alobi te zonga nango nepadika bongaki azalaki ne piakere abengama na nzambe kovivre nefe mabonza ya bato koma bato na terre na église baza bapiakere yo nayebi koza autorité oyelinga mbongo na privé ya ebele nazwa nga namonaki natongi ndako nasomi bamituka me bandimi na terre balelaka nzala ti lelo me yo moto osalaka na bango mofute bango bien eza te zonga nango elakisi ke kende conseil esala na boya yo mpo na nini kende na mbongo wana bongisela baninga bazwa misala bango bofuta dimi bino nyonso nete soko comprendre sagesse wana oyo lokoza ntango atali mbonga politike soko otiki ebele ezaka ebele second alanda na nsima bike batindinga nazwa ntango azwa mosala nzambe asola bina ntango okendeki esprit nange ezalaki mosika te banda lelo bela lepre abela lepre na mani combien de basali yokanga naotrahir mutu te naoloba no avec amour ndeko tofungolaka bato makambo eza sérieux difficulté ya mutu tika ye moko apotana na makambo na ye ezala ya majorité te ke bazoforce bokosela bango envoûtement nzoko yo moto okanga porte ebi te eso ozolanda yango moni okokende bafamille bibembe ye bapauvre te niveau avi nzambe atiela koza ministre te mazo contribue na pays tomona na bale tous les jours babataka te bamédiateur baza badéfenseur baza soki naye na rôle ya défense nakobeta championnat sana atya bima naza titulaire omona tata moko te simple tata na compagnie abota bana 13 na salaire moke me bana bakolo mpe anuna et alors soki naye défenseur na mokili yanga nini soki oza ministre wana président na baministre bato basaka vi yo oyebi soki oza directeur numéro 10 kabola bale kabola misala badirecteur na compagnie naotomaka mamike mingimingi bagardien nde bazalaka basi bazelaka bana bango babota babongisa bango na kufa oka na corne so oyokinga ona olobawa bateyi boteya bato sikoyo bose bato vengeance ya kotombokela bango bachange nano méthode ya kovivre batela so politiki te lokola toza biso so na génération moko soko otali baninga yo kobota te okozala na nzala kufeli bana obimi lokola incompétent nzoka nde ozali bato mosusu babongisa nzoka eumela kotya nzoto na challenge koboya kongo te mboka na yo me boya nano makambo bayokaka na matoi kende makisa oyebisa bato likela oli mpe kopesa vi na raison ebi te soko ozo comprendre chema mikolo ebi te so nokema be yokanga très bien yango napesaka baexemple ya mike mpo comprendre ke ozobanga eza nango pete soko osinye ekokomela yo ebele bake poto batindi bango na bafamille na avion bakendaki moko amoniki avi apasa kati braza bafinge ndumba moyibi eumelaki ti lakoma poto ntango aza solution komotindela kutu bato suma mbongo ebele bakenda ngola ebele bakenda nzela mai na minute ezomona claire te ngambo nazoyebisa yo tia nano mabondeli pembeni koto otambolaka nzambe ayebi yo
tika na nzambe na mutu me na nzoto bimisa lipa nete sona lo bani yokanga bien ata na prier tina 100 rola kotonda fo ja salela ngango il faut ngamo na bima na luka bongo na chana libumu na tonda est-ce que ata na prier tina 100 soki na luka te na bima te na kanga maboko ajo nzamba katelanga na konuna ya solo na konuna te ezala ko la 5 litres ngome ma camion mwanda ekosila na nzela très bien na vie foye ba ke yo na yo bozami balé bo défendre moko pa na yo pour ba ke yo zaka kolo yo te yo na yo ba simbisa yo ozana yo mais faut batela yo nandanga ba omoninga na zaka nanga lokwa na conflit obundela moko oui yo ka pena expliquer ngo pete ngande na zawa tala maboko na ngai ngo na zo bouger na eba ke ngana nga to kokaba na mukolo nzoto ezo bombanga mukolo kolemba na mona ka tous les koko basila ka makasi bakomi lokaba to balembi ona kolemba wana nzoto mukile baeye ya komi na air mo fala lise pongi ata sengi te fokufa air na na za makasi na na kaboy na ngate il faut na sala tout pona comme sanga na desino nzamba tshela kinga na lukela kanga ya kolesa ngana sukola ngana la tsanga pepe anga kimia mayele mususu eroyela yo a partir ya ndenge zo binselingi na moi ko koma mpaka esa volonté na ngate nzambe ndako permettre mais ko komisa nga lobi esa nzambe te fo nga nebite so na zo comprendre ba bien OK bien on comprendre nga très bien parce que na yebite modèle ni bali ko koteya yo pozo ni sela makanisi est-ce que soko leki na nzela classité otanga te ndo mimi bololé partout comment yo kaba vi na lokolo tanga to mikangi maboko tika batu bazolu ka vi tala soko boy ko lukela o vi boya ko tcha litoi boya ko tambola pose à la l'aise pour ceux qui ont un mbongo te ko benga moi cité et faire ko benga moi c'est comme des engagements faut en charge comment ko tcha moi si zemi sa o luko kabele bandeko baluka ba pe ba na charge na bango mangameza ki sasa moi si ko manquer o tendenge ni banda o tcha zemi même nguba pamba po ali ezep sa ezela mama te ka fufu bonga so melongu nguba ndakolo zemi moi si pas li nguba fo mama siko mama komi na âge alembi or fallait ngam tunaza makasi na luka mais mama botanga ti lelo so continue ko lukela nga lipa menga na komi na âge na kanyi maboko ndire mutabuka na makolo beta calcul est-ce que o normal to normal landanga bien pour moi que yo moko chesa yo manka ko c'est la bato je te dis avec amour li soumani ni envoûtement ni komelanga ce qui ngamoko na bi angaye yo kamut o moni ngande baba na église ça envoûtement ça le kuta na lobi ma jusqu'y ko zanga soki l'équipe ko bandela makamu nyosa mabe pour ko zanga za lokola difficulté ko zanga soki l'équipe tolino bako yoka ngota to sana kina makama malonga ko zanga soki l'équipe même to kendo tale chaque fois ko baeyo ko zanga soki l'équipe même na famille ko bengo na kombo ki yae ko sila bako boto la kiya kabeli même ileki asu mbongo sima c'est sima on oje ça yoka nga très bien ko zanga soki l'équipe masa ko kimuna dibala ko sa kinduma pour les kapia piaka ko zanga soki l'équipe bana ne abase ba 16 ans ko jose mi libanda pour les ça ba mabe fo ko tali paliba libanda vous êtes tous comprenez comment ko zanga soki l'équipe ko comme muyibi pour mi faire de façon que l'équipe se fout à comme ko sana pas comme muyibi yoka nga très bien siko comment yo zana age ko bimisa yo pour le calibre ko ba ninga o mikenda congé sans motif obela kate mo kanga maboko OK na congé ya nini ana lubigo na meminga ngambo ani yo lubi vérité yo pesa ko tala on a fungolo mikono fungolo makambo pete o ko yoka batula pete mikolo donc on peut se conseil sérieux est-ce que oyebi que bamalanda ngombe bazaka na zamba bamalanda ngombe bazapene balinde to mona bato te na ebite yana bambisi msuna na ben azaka malanda ngombe ndo to mona yo moko luki mbongo na ndenge na yo so ko moleka to moko landa o kabela ka biso komanga na luki lo ko yo zalaki yo nanga to na génération moko erna continue to na maki ko luka mbongo yo fandi na le kabo tika ta journaliste babiso beto ko bwaka mutu pa bike na tangi mo lipebi ebima yo fanda kaka soki mutu l'équipe te tikali bongo non to boite ça ndeko nanga koya mbiso aza malanda ngomba rekete akufa ndoki otimbelinga tano baka kozala lien o balesa ke na zote kopi na oya yanga yango kitoko na vie yokanga très bien moi si okoki kobala ebolala ka ne toko
olesa ke biloko ezanga tine mais soka moni ko zaka courage bimo kwa na sachet abaki mobala solo ye boko nuna na sa patience soki nzamba fongolo sim soka fongolo te bosukeli wana akoba te mobile nanga soki te masaki courage alesa nga malam mabe na biso tozoli ko ba engagement o l'équipe biso kilo comment na ko me na concurrence ya za journaliste kota bandera na yebite tama somo ko za moi 100 francs na nga na sa keloko te na kanga maboko na komisha jaloux jaloux soki la yani era bandai copie na yo saki wapi comment avec la mona mukilité à ça la boutique comme na 100 francs ba pesa valeur na famille ngam tu na so tala tala tile lobo bolole so compagnie tala on peut se ba piste clé ya moninga ennemi numéro 1 ya vie soni o tie soni na vie o kale vie yokanga ennemi numéro 2 longola mapeka balokumo zaka nango kala tango sans frère bima lokolo kwe azonga sima bandera à 0 nante sona bilokuta yasono longola komba ke tozaka na famille ema kamango nako nanga général tata masi nanga nde député aza député na yo na lokuma ko selona mko kufa sa dépense ebele mais so ke tele pona fufu ko souffrir ozaka bula fufu na 5000 atike au français na munoko na anglais ok na lokuma kana na yaya mozo bima piaka nga makambo te nga na lingi nga kolonga na ila nini na sa ilanga nini oyebi conseil mo na zo te ba chaîne congolais balongwa na distraction ko tela ka makambo musique na ya bale to ko tala ngo oui mais er mo beteli so na bango mukie po bango ba sala vie na bango au moins yo ndongo zana wana 2 personnes bazila ko mukolo ko bonga te mukie 3 personnes ba kolongwa na difficulté pour zuli pas soko bimi pia kera ta 4 personnes ba ko na shit je te dis vie eza loko la dame e bele ba kangama na coin bazila ko ta dame bongo sa manef pa babima soki yo réussir te bele ba ko ya kao ko bonga na vie eza classité na pesa ka exemple na tambala 100 banda kunyo c'est tellement na kisasa bango to baza ba universitaire te mabena yo lokolo bi français te zo mona kisasa kwa ngai mabena lokolo tango to zo mako ba pilo na batu nyonso ngalo ba français wolo ba anglais soki zangi 100 francs na leke na nyonso courage na ngai za ndeke challenger ngakolonga objectif ni na ko bima lelo pour 100 francs bi e bima nazo songela matia pe nazo songela soko bimisi yo ça le la camion ba se kango za kisaka me frère ya malonge ça la tida pendete pour frère kitoko soko za camion uti magasin ba betele maboko le kimba mozanga frère okuta kuna na accident na ya mukili camion kisaka famille manka bilela mais frère nanga za kitoko pona bando calculer ba aux angela danger c'est na koti na lenge yindi famille za na mbongo bimsanga te frère mais c'est na kangi frère na contrôlanga le camion kisaka na kosi c'est na kile on dirait danger na bonga malonga te na ko na quartier valeur nange aussi là frère mais na kenge ba piste qui na rond point na bimi sorti et beleza zaki na assurance atanga famille ya aleka ki vitesse na mutu ka pote betele maboko sans frein combien de bana ba patron combien de bana riche ba kufi ba koseli ba papa ba lie bango likola via lokumu c'est contrôler te ore benda mbongo ko bendo en plus ce conseil sérieux pourquoi ba faciliter côté mabela avant ko nyokwa ya vifo zara yo yebine na lo ba bureau yango zoba zate mutu to zo contribuer ya mati batutu babela maboma ba kokisa bakimikila nganga te ba kokisa ki mais lokola ki c'est na famille na bango te kotsa fulu et puis tous les fulu liboma fanda kate liboma pas zaka liboma to lo lesa liboma mapona ba fulu ya na fulu muso atema bi teresa fulu nanga te pesa fulu ba pauvre ouais liboma pa bi ke fulu ba pauvre ayebi l'année il passe expliquer le mot qui côté là di bouteille même que foule c'est un pauvre foule la riche ayebi bande il passe ba ba partir la budget foule les années budget foule les aba fufu la qui na fête ba ko ba na tongo na ba misine la wande foule ba ya papa au moins na ba te foule to na biloko ba boka ka malonga di ba ma sekara l'air nyo sala li makoli ko alikol abalu kama bia tamboli moto azongi bijenge kende wapi omona balu ko tabe fula yona fa na coin omona fa na zota la fula ndrebo mengo tena na bank ba milele kingebe wana ba fufa ko teba na ba misine ko zota bitela budget ya ngoy et bon so mususu wala fula ba bole za soki ayebo na yakuta lelo ko te pamplex na pamplex wali ko mazota la za fulu te za ki mobola ba bola yana mutali boma musoso mona za liboma mais pauvreté ya liboma au moins médiocre fulu na mabe zo mona kamnya ka ke libomo
obunga bango te bakoma na kanda bamba moto libanga osilikeli nini moto apesa liboma ngai te nayebi te so comprendre akuma tala naseki nanga naopesa bacour sérieux soko yokinga naoteya bino facilité moko oyo eleki eta pete na pete je te dis avec amour vraiment tala ana teyaka teke oyo église naoteya nde mutu mokili yoka salela longola esprit ya compétition na bato salaki par na ngai esimba bongo na sofe bao bakopia nga raison lula esengo baninga mpe pesa makasi ya komata koma bongo nzela tu ya pasi ya moninga kozala champion kowolola te ete ayo mpo kima nzela wana pasi ya lokola yo ekokutana mpe na yo ya moninga nasepaka na pasi ya motu te ntango babetelanga oyo akembaki asala accident bakosi bayibi baboyi aboti mwana tata mobali akimi ntango bato bazowolanga atalaka te eza baaccident vie ndeko nanga motu moko te asenga mabe komela ye so omoni mabe ekangami motu yangani te je te dis eza ou bien ayebi technique te ou bien ayebi kogérer ye te par exemple tu sais bogérer bango te oyebi kogérer yo na décortiquer mon moke kogérer yo eza nini toke 1 na banda yango na calcul simple mpo mona mpasi eza conseil gratuit soki oke cop ebimisi yo 3000 francs kolinga te olia biloko ekoma na niveau ya 3000 olala piako oyebi ntango te mvula ekobanda kopa kobenga rapide osengo mata moto obezwa bis soko bimisi yango nalobi komisilisela wana te amoin ke ezala te soki mbongo eza te wana kope eza lobi okolamukela yango ntongo makasi mpo katela yango divanse ya makolo soki olai na 3000 ntango kozonga sala dépense tu ekoma 1500 to 2000 1000 moko tika bomba bisengo mema ko mbongo na luyenge tika 1000 famu lokwa réserve yokanga pardon pourquoi moto asombi camion asika bapine eza original masombi lango pine réserve au cas où mais pine mpe kotoboka lotima pourquoi tiaka réserve pas en assurance mbongo tokola nango ata 2000 francs na tonge piaka esengo bien mpo kofuta banyongama mpo kozwa tike mabe na moto azwaka 10 dollars atumbi to alobi kelobi komonana faux moto abengama ata réussir avivaka na to du jour ya kozanga babenga oni kozanga assurance vrai assurance na ke kope bimi na 10 dollars na lie 3 dollars 7 dollars na bombi donc na lomka lobi ata na ke kope to mona 12000 wana ekopesa kimi kolamka na ndako kozala ni lokoso okolenga tia moto baninga te masona baninga kozala to bisenga senga nguba bakomona na tala ona aloba ba principe kokoma na dignité eza soko biko luka mbongo soko bandi kobatela 4000 5000 bien okoma na valeur comme tatiaka 100 dollars na poche ben 100 dollars na poche tala moto azaka piaka même musala osala ko la valeur pour ça piaka osaka musala 5 dollars 10 dollars remarquez ce que bouton aussi ça mbongo tout ambiance olamki na tongo piaka masa bengo na 8h awa nzala fona futa banyonga mapa tango kena cop na 10h mutaye abi ko 5 dollars tango monka non zoka 3 dollars be 2 dollars dikolo masi ninga beta ko lisolo ko koma na personne zoka mbongo tango ko mbongo yo facilité mais kepesa sango ke muta mo cher ye wana musana siliva dikolo loko olala kisa e konzo bimi pepele est-ce que quelqu'un n'a pensé qui mais ça olala ki na moi dollars ou bien 5000 francs tango bano zo 3 dollars te na osala te soki te kende tango ko kenda ko fanda atako ya lobe ko te mutona za na valeur pesa musana dignité na osaka na ete yokanga vie to si la valeur betina ba famille excès de kotambola na famille ko mono ko ma pepele mko la fête so bi ma pété okoya na fête avant ofandi ti suka ba télévision na kiti na mwana muke pabi ki oliaka pa na biso senga biso tikata na télévision okenanga wapi mais so okendaka na famille te atotambaka na lipapa mko la fête ba ko pesa respect amona na katena nzala so batamela wapi mona kama komo benga ba ya otala mwana mando ye okoni boni papa boni olati di papa na fête mais ba pesa yo valeur lokolo yaka te kilo na eba tami lona dignité koleka tout je te dis avec amour zo bazate okotanga te mais bozu bato batanga na misala po mbonge futi et konza ko bonge sala kato zala nani po pays batu mingi batangi solution za teti lelo so comprendre nga ko pesa vie solution za caractère ko pesa moko bikila boya yo pour récupérer yo mesala la yo za na yo na bimisinga na keko pe misi 10000 francs 7000 na case 3000 na kena ngone konzi so na koka te suka na 3000 la lobi na mona 7000 courage mwe ya tango okene so bakse mi ba komi 13000
zonga lala et ça la carte une semaine taka tant comme 50 000 100 000 on remarque à le but changement makambo changer ba posa le kosa kala bisenga senge kimio poko na fona ke na caisse on remarque ba kotala famille pona nzala fufu et kimio comme indépendant on remarque so na bato comme na moi kilo nyonyo so na kofu na kofuta on remarque ba leki nyoso le pont mais c'est ba 500 so mama pa ki ya bando so ko zonga so compagnie nga na personne leadership yo za wapi comment je vis voilà angaye on dirait mouton matani fait les anga chaîne banda pedala et c'est le thé qui n'a pas été et ça le thé alors bano polele bazali $10 ambiance $20 ambiance $30 ambiance baka bele $50 de ba baby c'est sous libela aini na masina bana comme ko découcher l'air nyonso on remarque $100 nzamba tesende susu et si ngamba mangaka mwasi na kofinga mama bota mwasi membala mwasi azofinga kanga ta lupangu te na fingi mabo kilo pesa mwasi pour na $100 au côté mitifi pa nzambe sa motif pour fingi so mwasi pour ça kimbo bazali vraiment ça kata pia ka pesa mwasi vala pour muto mobala pia ka lobala maske makamala ya malam et puis mibala pia ka bazaka na zuwa mingi mibala pia ka na zuwa eleki ya novelas okandake wapi pourquoi umani boye akoganga na suka tia telo mama malonga après cité ma père a 2000 kana suka olamba ronyo et konya 2000 ya zaliko voilà c'est regarde tu vas bien au moment la série yo mo otala le mission o mo sala tango tala ngomona nde na ya bisa ndenge Congo ezali bampano mwe na bato ezaka susi libala baboyete ezaka te susi akufeli ndeko susi misala ezangi susi musu ya mwasi akota libala pa mobala bavante ko ngana maneti boy mobali bikile leki ya nganga nazo bisayo bon yo za kota ngai komeka biloko meka supu apamba komeka poso te wana eza part na yo ere kobela fato kaboye 4 mekaki ndambu ntango 3 de yo yebi bato tala na yo mwasi il faut tagela bisuni nayebi ala doit meka supu il faut ça meka bisuni so lembi jamais partir de côté na part na meka supu et puis vraiment lingo soko meki supu yaka na ndambu tchelanga pe na musapi ponga kolombo na koloba tika boye ko bouger te aflexion nyonso ya ngoyo yo yo fande mekili papa ebungi na nzungu sa fufu obalika so bekingo eza enlèvement ntango okaba su yo na kati yango bayaka sante koleka mibali jamais nga tokoya minene nzela moko omona tobali mwasi un mois ye azovimba koleka yo triage eleki trop ana nga non fo yeba tala okompare kona sesa le bana obela mpo oyebi na seki nani tala ona oloba so oyoki nga shema nazoloba makambo ya pete kogere makambo nyonso eza etadamu na yo keba mutu mosusu akoma kodirige yo na makambo ye mpe azokoka te mando mpe so conseil comme si aliki yo na nyonso surtout bato bazwa mbongo bamona babola lokola basila mayele ao banopolele nazangi nde makoki kozala na mbongo me mayele na ngai ekopile mpe ya gouvernement neti ya yo awana nde olobi napesa baconseil sérieux pourquoi na vie bato bapesa mbongo privilège koleka makambo mosusu na banopolele kende ata na église so ozaka na mbongo faute eza su te bakabela o bamakambo nyonso biso baoyoyo ndeko na nga bakochange yo mwasi likolo ya prophétie poza mbongo te exemple mwasi olinga bozoluka na vie si esimba lokola période na nzambe afungoli te azotala nanu checking na ye mais mwasi na otanta oyebi kozala libérateur ne pas tozalaka na famille ya mbongo eya na mwasi mosusu aki église ata aza na 3000 fafaluka apesa paster mabonza obi apesa soki mwasi paster atimbeleke fille azalaka libérateur soki abeti makopo azwi $30 apesanga ba $5 ba $10 aotimbeleka azali na mbongo malonga te maza donateur aotali mobali na ye manevre oko babiso ezokumela kochange nga prophétie mama nzambe alakisinga mobali no eza ye te ye te mobali na yo eza nzambe ayebisinga okomone kaka wana azwi kopa moto aza na poto basi banyokoli eti abengi pasal bilukelanga masi na afrique
tant atali Copa mikili Canada, États-Unis, Londres, Belgique. Ah, na PSSR puis anga ba di mum ko ko belesa na bongi na bonginda. Kama la gizinga yeyo. Na lo bana polele. yana ba prophétie mingi batu ba 15 ya nzambe te fabriqué par bato ba sentiment yoko kendro beza ya nzambe comment je dis ba loke na poto ke wapi ore wu na ndenge nzambe alobaki matate bi ebima moi pour le beza te pesa ba di ba la prophétie comment ku faire na motema siko nzambe za na faute to pasteur ba pasteur audace dikola ko mabonze na lo bana ba polele sala kali kamuna ordre surtout makabetali via mutu ko kota na karona ite te mutu banga nzambe tiki azar e simba te na nzambe na ye ko yana loko lokuta to bambela mutu po mona ki profit ndeko nanga surtout makamata neto za boy na ko sona kama faute vérité na so ko ndingisa o me difficulté oyo pe simba tala boy mais makamata li vie privée na ko taka jamais comment libala na ngata na protection mwasi na obolinga kala yangani na kati ndeto mwelelo oye te sa okuna bobesa okoki ya libala ba milliardaire batambaka na jet bato bakubanga bino mo sentir que na kwa na faux pour menaza à l'aise na bala na ngame mobalo na zanika po bomengwele kama na vérité na kimia te tikala ndata mambo na zakana eloko te machanga à l'aise bambana banyama kute zanga kanga lu peni mesoso za fidèle na mobali wana so mobali mususa yefa pumbe na mire oye so monika kokoko chéri mata pour comprendre comment ça se va quand le point tabi qui mobile la facilité mais est-ce qu'il y a un budget masango na munoko ba keli rien koyeba parce que comment que na suka émission na biso na ina poser question to mona ki yo plateau mona Denilès bali boso to mona plateau moko pe na mutu mo pe op akenda sango net Denilès et là qui n'est juste te wana bambiaka yo yebi ezana normal pour tunale kinae voilà na ndenge ya biomoni c'est ça bolingo Congo wana ba doyen avec mille respect ba sale belé na Congo ça je te dis avec amour na ba parti puis oh na habité donc il est kaki bien yebi pour tout ça na epé to salaka to pesi ba programme sur ton salaka ka ndeko nanga ka ndito sape to ça na oboye vi photo lingana kende cimetière tala kuna silence de mort et ba na raté au patron mobola oyo kanisa patron njoka saka bobola kufaka na piaka baseleli ya marbe na famille pour ba honorer mais trop tard saku akufi oyo komone mobola tanto saka mutambongo abakisa na kufi boku ndanga neloka malonga te poto ya vanité batombolele mukaloka bilanga confusion saka na cimetière rebelle hein to kena kuna bembe na cimetière ngana tala tombo msuna bi ofasa prêtre na ko tabe mwana mukenga bi mwana mukako sana binja ko sasa tomba boite pour comprendre vie linga muninga ndeto za yaya mbongo serviraka awa si malio mbongo kendaka te na mona jamais patron kufa batele ne certain na réserve yo mona et alors comment yo jupo kabila muningo so mona ngo kaka monza na budget forger kema na mutalibera te mais promesse ebele risque akonunisha na sama ya na bana polele mon bala manœuvre wazo la nsako bana sa projet kimaye ngana bi polele tikala ya kotula na bano sala les ko sana libala molo kwa kasho kota sa oyeba likambu il faut kima na ba polele par amour to comme na laro ko tsaka conscience mutu kakate tika mta sala les ko bala malongo ko bunge tata na budget te senga libala ndana ndunda osantiki mo bala vie ya na bano polele na bano makambo par sentiment te vraiment so ko tuma masi mo zo mal à l'aise éviter ata botino bana yo tu boto mbali bana 6 0 kangaye ngata to boti bana 20 ah clair te na ko changer na bona kufa vali ko ba suisa makamu na yo tika na zali bana kino vive nga moko est-ce que mobala nyoka tanga kenda ba benga ke papa te atambula na bana ya alors foyeba na pesa conseil sérieux to mna lero fo muto esonga ya omoni vie to embara moko sala ka likambo muto ko comprendre simba yana makamu su bana ndako mwasi mobali yo so mona makamu a ndako mata so mona b libala wane ko maka na rompete libala fo boza a b b voilà likambo na fo masa comprendre ngo facile likambo masi fo comprendre facile keba pe na mwasi so za piaka ko mako livre pembele même na ba voisin et si ça mobali valeur vraiment si so mobali ko mi piaka yo ka mawa sala to ko maka coach na e yo sa mobali kanga mutema tala a kende be au moins mbala ko na ba no vérité remontade ya mwasi so ya mwasi pas mobile et l'équipe même ya famille c'est qui ndeko kutana ba déconner propre so il m'a dit ko expliquer mobile ko comme na courage on dit ba bete piqûre ah le quoi honorenga na bo manzo to pe simba pour mutamona va passer na numéro 1 famille ya ye le quoi ndiminga c'est fait na bundesi le simba
mobala bika nayeba kaka na bana ngala kokende obosani challenge akolesa misina lesaka yo esopiaka rapport chez bino boni boyeko 2 semaines ya maka ko bandi bilo baloba mupepe kuta zanga chambre à côté mo toka mununga ke wat faut yeba vieux alo leba na pesa conseil sérieux au 2022 épisode de Suka passé pour tout na Suka émission c'est pour nous citer déjà mon épisode de Suka bon nzamba pambola na lelo tout fort angati mbala sima na obetela bino ba schéma kande na osongelaka ya système ya zamba système ya mai pesa na ba couche mai pesa na ba cité du fleuve nango voilà neti ba gomba mai na menkau ya mai na ba mbeteke ya mai nyonso bango tuna mai et après na côté msuka mbisa zaka na mai makoma kakuna te pesa quartier résidentiel na bambisi okutana balene ba olia na robeto masolo na robeto peke mbisa za na zamba zaka pena ba garde ko balanda kai otala ka renkete sa ba garde ko la kenda kolia panzi azo bango wapi po balanda ke tibu butu afuta bango ndenge nini okoyeba tamba pambo. Merci, Pasteur John. Tout le monde a suivi l'émission. Pasteur John, il y a des personnes qui ont les boss Maurice Kalakala, les boss Maurice Kalakala, moi, na mutete là, na les boss Ibrahim Zapan, Zapan, moi, na mungala. Kitoko makasi, ndenge de Kolobi, les boss Maurice Kalakala, moi, na mutete là. Les boss Maurice Kalakala, que Dieu vous bénisse. Zamba Pambola, chaque mouton Kazarana, on a Ngongana yo, Zamba Pambola yo, vraiment, Moumela, les boss Maurice Kalakala. Moi na mutetela onyo to chamoyo oye kolisa na bisio ye bana ba sino ba oye kola lingala pour traiter les diamants kitoko biso ngande ba leader aboy moi ba leader aboy o témoignage na ba tesa ya mingi mutu malamu ko bungete na ba action je te dis ndongo lobi na confirmer pour na biki sérieux na yo voilà ndongo lobi ya sekete Maurice Kalakala na Ibrahim Zapan mwana mungala Ibrahim Zapan mwana mungala umela yo pe batika yo vraiment chapeau na bino o bozo sa fierté à Congo pour na ko aider baninga ba progresser vraiment malamu pour la rater bon continuer to le bino fort merci vraiment o botika li pe ba moto belé là on va mettre le mo yitete là kasa ki on dirait ngana kena ki ba kata kombe béton ya na challenger ya côté na ebité na yebi plein zela ebale ko banda libongo ti ilongo ah boy so ko komi na côté ya ole avant comme ndambanjo on comprend so o ti ba côté ya boite sana régie de ce côté faut qui ma elle ya braza poken so so que no kotango bila na biso na o ken faut qui ma kotango bila ba ya français ba ya banani ya ba aprozonga na bi ba ndeko na bi nzela mai konta na challenger tant ba na vie loko so boma yo ozomi pesa nostalgie makambo yo oyo ba bandeni oyo ke ya yo kanonga so ndo ni sina vie ça loko longoli moteur à calotier sika ils assument pas na kala longola makanisa makambo kutana ba échec et c'est quoi la formation tamba kembiso poko na maturité keba na maté awo so lekina parce ça mfutema lokuta Yesu aya vivana facilité munki ya bango Yesu tia ya zonga futela wapi maté ya yo munki na bango tama kana cimetière so ça va Lazare basantu bazaka Lazare basantu bazake be aponika wali apa na bango la mokamisu boza bo samba maté ya yo merci. Là, c'était Pasteur John Toli Pété. Tout le monde a suivi l'émission encore une fois. Les boss Maurice Kalakala, moi na mutete là. Mutalo lobi ça va chinois quand ça court sinon il y a lingala kaka pour négocier diamant na boss Maurice Kalakala. Et pourquoi pas na boss Ibrahim Zapan moi na mungala. Ba patron ba misiko ba otokata bona chasser. D'après ce na moko papa Emmanuel Miyuna umela yangande ko Marco Loko base sans oublier Mbala Somao. Pati Luka Zamba Pambola wana pena ba pile oyo eza Eric Manzaka taona zaki na problème moko be na poto vraiment ba résoudre na lero oyo mutakundi mati mon frère ba yeba baninga ba passe tango comme na place moko calé voilà ndio ko comprendre que ba vrai baza je te dis avec amour au moins vie quand on ba Maurice Kalakala na ba boss Nzapa ndio zo témoigner ndio kunanga c'est bon koto kana kité ba résoudre le problème mon frère Congo ce mona ba tout mingi ba ko apprécier yo ba ko te ko pesa ni 100 francs ka motivation or boulot so sala ya yango ko nani ba ko norenga on na sala déjà ya yango na te dire fait amour ke bana moto alingi sala ke maka mingi mais a promesse na promesse linga ba action wana kuta ba action kama ba tikala ngalo ka libela William Manon na pepa so sabatika yo moko ndeko nanga bela pour TGV Moumela de la presse TGV na mwana simabili pe Dino Massampu batika yo na chaîne na biso Regardons TV
Regardons TV. Regardons TV, vous s'abonnez massivement à Regardons TV. N'a pas tout bazala qui a ba motard ba nani ba tout donc ba challenger. Ça c'est votre tiki ba boulot là ba yo kala matéya. Ah ça ne base retourner. Et à te matéya ba to ba balalité. Linga yo ko le gagnos. Soko tondi te ko kabela mutu te tondana no bongo ka okaba. Merci Pasteur John. Junior Mavungu Maison Schengen. Junior Mavungu Maison Schengen. Big salutations à toi. Pourquoi pas à mon petit frère tu veux beaucoup le sauter, mettre sauter. Si même pour tous les lobbies, single lobby déjà, il y a Yekolaka en tout cas félicitations à eux depuis Luanda Kuna, Gino Massampu, Limusana Limonara.